wow, I love you so much. Balala kate balali. Elo to kufeli. Eza elo moya muke. Elo dala papa. Obali batwa. Gabu yaba kochera lubakata sa papa. Na sibu kitato yo papa. Buta kubeka na kata papa. Ça on appelle ce papa dans ma question ça c'est humoriste imitateur. Donc nalekina moi ba groupe mingi. CBD boka monyama na mai. Na moni tozali na libabe to bima na mokili. Bolingo mona ndeko na ngamo ba benga papa lage na pese ba mote sikazali. Ona le dosona oboma. Mona ngolo kola mikate. Wanyonja mavuanga na mavua. Yogo gaga kubanga babate. Ho, shogo gaga kubanga babate na kubabala babala yo. Papa mama mbote na bino. Toi awa na ville Kinshasa. Bino batu bana poto boye bate. Awa Argentina nyo manke na soa continue na pompe bino mo personne na fidèle internet sur www.reciptivina.star quand on est tombé sur notre émission où il y a biso micro za kana ba pinet tambola pour la xabino ba actualité tambola pour la xabino vitesse ma harmonie zo kende ba vitesse ma solo ndenge za la kaka ba bina kata live performance ba l'auto des stars des émissions ya ba ka star souza star te na ka toto des stars pour les caté présenté par Arthur Playboy pape de la presse ba biso to longola chapeauté il doit savoir président de la République to pesa ba mo pouvoir mais ba yo pesa biso mbote na ninga bien ninga idéologie. Merci l'équipe technique Mobumba Récit TV on est bon chef piné mu pepe poto des stars za na vitesse pour micro na biso za na ba piné et ça la musala na ka te ça na ba petit ne ka to kota la deka to tarabino surtout tambola poto la tsabino makambo tambola poto la tsabino vitesse ta ba musicien kota théâtre ndenge ni na actualité makambo ndenge za la ba Christian Malou liboko de pied Christian Malou liboko de pied ba bota trop ba billet cameraman soit ya film à centre de mais caméra. Merci à mon réalisateur monteur papa Doudou ba réalisateur intelligent papa Doudou. Merci à mon boss, Papa Bruno, na maman Christa Pelé, merci à l'initiative. Papa le chômage, na qui biso que toi dois chômer, on calpe comme au côté babi, donner tout ya récit TV fité ces hommes banjo babi na plateau na biso. Tout ça déjà na moto alikaki les kaki. Ya les lorsque tu potis pour na ninga théâtre siko. Ya les kaki na mo ba groupe belé ya ba président Obino Boyebi lelo oyo kanena misaba oloba commandant de bord yenda simbi makambo yenda mimishiko masolo na ye donc va dire Christian Malou liboko triqué fungola biso sans oublier mon cordon du love l'international merci pour na passe à nord du love Christian Malou fungola biso ba profiter comme on a déjà invité nanga à qui je dis bonjour star. Ouais, bonjour Arthur Playboy, bonjour la bande de Bonia surtout bala na miki bazola na biso. Bonjour na ba boss, bonjour na ba tout balimara imo, ba tout balimara koseka, ba tout balimara maboke. Ba mbote na bango bisika bazali. Papa Bachar ngana ebio toki no mama malem ndeni confinement ele kandeni. Confinement les qui moi bien. Oh to bande ko banga ni bandeli. Bande ko banga ni bandeli. Niveau ndenge nini tukolia ndenge nini. Mais tant to kota ki pena na kata confinement. Yendi sa testi donc ndi ka rappeler que zo malem. Et l'équipe na ki to. Voilà babi Papa Bachar taga to ana Europe Congo pas ya Papa Georges Moleka. Tala to ana fikine ya bo sentiment makelele les alaka pour d'aba déconfiner na team ma vitesse déjà bani on makelele les occupés par rapport au cadre de l'idéologie. Papa Bachar mon parcours rapidement pour na bateau ba édité peut-être première fois bazwa occasion la corona quatre de star mon parcours rapidement bien solo pena bazwa na occasion ya kolanda bisote donc Papa Bachar aza artiste comédien humoriste imitateur donc naleki na moi ba groupe mingi te azalaki groupe ya ndako ka ndenge za balabala ya balabala na bundi kuna titi
naye kosala carrière na ngai monene na groupe saisai mpo napesi papa na ngai fiston saisai bambote esika père azali napesi père bambote esika azali papa na ngai fiston saisai 7 ans donc bato bana poto so batali déjà publicité ya zbd boka monyama na mai namoni tozali na libabe tobima na mokili donc bakosi retrouver papa bajar aza wana moto abwaka monyama na mai epesa makambo lelo oyo apart wana tosalaki mwa bolingo mona ndeko na nga moko babengaka papa alaki napesi bambote esika azali tobandeki kokolabore mwa mosala ndenge ezalaka kaka na sikoyo nazosala carrière na ngai comme il faut président saisai oyo nakofite mpe napesi mbote nayebi te osali kuna combien d'années 7 ans nasali kuna 7 ans mais nasali na 7 ans wana nasali 2 films moko esila te oyo apesila te so natali bien na filme na biso mo tosalaka isambo mokristu film ya bakanza esilaka tosilisango ebandeli tisuka biso tozalaki apres bajinola apres bapululu ntongo balongwe bajinola balongwe biso tozalaka na bapululu base wana biso tozalaka na bango te biso toyaki apres kolongwa na bango nde biso toye koya donc groupe ekomaki ma parterre biso nde toyaki kotelemisa lisusu papa na biso fiston saisai nde tosalaki filme ya bakanza wana donc isambo mokristo esilaki bien toye kosala deuxième film mbutumbutu me na mbutumbutu wana film ekatanaka boye film titre ya film ezalaki mbutumbutu ayika kokatana kaka briske boye donc toyo comprendre te o basombi yango mutu moko aza na poto o boye na boye film ekatanaka bongo donc tozongai na bapalais tovandi nde tokotaki monde ya publicité na papa na biso tokumbeli lisusu tokei papa toye kokatana donc nde père alobaki te bato bafanda ya bia osala ne filme nde omoni asundola biso bala nde na abwe mwana etike nde omona ngabo bitokendavo malembe kolongwa pa fiston saisai ezake fiston bomaki groupe to yo moko omonaki olongwa po filme mbutumbutu esala papa na biso saisai aza na mayele moko jamais vu namona moto ya mayele na obongo te nao mpe nakutani na ye te donc aboma groupe na technique groupe ezali mais borepetaka te mais groupe eza groupe ezali mais borepetaka te boaka mpe na siège te mais groupe eza na technique donc bino to bomonake mosala mpe ekufa mais asala bino ka bozala calme siko biso mpe na take bambiaka to calme ovazoyebisa biso tozala oyo eza liwa donc bane mpe ezokende talaka 7 ans nasali filme mibale donc bane ezokende tomonika toyaboma mosala pamba ifo tokima ndenge nga na milongola yaki na nga deja eza mpe na bato ti lelo azelaka ti azongisa groupe papa tika azelaka ti sasa azongisa groupe mpo asala mosala donc azelaka kaka ye mpe abisa bozela kaka biso tomonike oyo eza tindika ti akali tokoki koboma mosala boye te tellement toza baartiste carrière eza monene fo topesaka makambo omoni baja toke mwa malembe nayebi te kolongwa na yo pa fiston saisai po tobeta masolo ya groupe na yo pa fiston saisai ese osolola na président quand même parce que yo ozalaki parmi bana ya fiston saisai oyo abanda otyela motema apres bapululu kolongwa na yo ese ozwaki ntango osolola na président na oyebisa ete no ozolongwa to ndeni osala ndeni d'ailleurs lelo omona alobaka moni motu soko azoboya likambo baforsaka ete kovanda biso toya bato tozali na palais tovandi mpena na papa face à face toyebi comportement ya père nde ezaka bien donc tosali baréunion plusieurs fois toyese papa ndeni tokovandaka soit pesa biso ata sponsor moko azala wana yo vanda na yo biso tosala mosala ndenge ezalaka esimbaka te tosala baréunion plus de 3 fois 4 fois donc esimbaka te donc tokomona ke nde tinga namona ke encore bonaki oyebisa ye nga na longwe na nga bo donc esi toya tolongwa nde toza tolongwa na biso déjà siko etikalaka nde moto ya kosalaka mwa geste ya koloba ke na bon groupe eza te bokei na bino donc na mayele deya toyebi ke oyo déjà esi deya masolo eza ya kokufa apreuve ane ti lelo groupe eza deya kaka ya kokufa barepetaka te papa baja tokota après papa tokota pa lake nayebi te mwa conseil nini okopesaka mosaisa yotala caméra conseil nini okopesa ya tant qu'artiste yo moko ozalaki mwana conseil nini okopesa conseil ya kopesa papa na nga fiston saisai yoza père na ngai okambi biso mbula ebele conseil ya kopesa na ye ye moko kuta alobaka nanu vrai conseiller ya motu ezalaka conscience jo wana aza misiki
papa biso aza musique so ngo pe kunde conseil ndezo lo babo ayep sa biso ko conseiller muto eza conscience ya muto mais le quoi le bien peka conseil na koloba po na kozwa mbongo na kozwa salaire tozala na biso kimia eloko boma biso eza ka musala papa eloko pesa biso ba publicité ezali théâtre théâtre mutebendela biso marché théâtre mutebendela biso o lelo o koma nango zongisa groupe evanda en place ata kozala te ekozala ka honneur na yo ba bijanes ba petit na biso bazima kitango ba okola wana soki bakutaki bakupe kokamba groupe po ezeloka papa conseil ezaka papa zongisa groupe bao baza na souci na ba fan na yo bazali bazaka na souci ba mona yo musali sale ba merci. Voilà, merci papa Lag, papa Baja. Obeta skoli sola Lag siko babi venanga Alain Kembela babi Shadrach David Mukendi. Shadrach David Mukendi yo sala pinaka auto star na Christian Malou tous en invité sa makambo. Tara mutozo sola na biso ya réunion salon to lembimi Shadrach David Mukendi babi ti okito. Bambota trop. Tobeta siko sola Lag. Kokota na opa Lag zakinde. Bon, ngai vérité o baba ka vérité bomba marate vérité sur le bombami suka suka ekobima papa lage ngai na yaka kokota groupe na yependa tozaki ngana tukutana na banzunzi moko boye tukutani asanti ke o pasa humoriste lokolanga nde ayaka osola na ngal bita nde na humoriste lokola nde toza ba humoriste mibale tosangana tosalaka humour ensemble tokomi peti babengi biso toke tosali spectacle moko boye ya sponsor mo songolo toke tosali eko arrivé groupe ya mwana mai eko dae wana ya papa lage groupe ya papa lage dae nde groupe na ekufaki bato bakomi oloba ye pa komi so groupe ekufa okaka mal à l'aise nga natali naliaka mbongo na moninga nanga so pa zwi kopa ya kopianga pourquoi pa natya moninga po ana eloko na ye nde na yakoyebisa ete tika to cha eloko na biso kende liboso na chango poa yeko sangana poso za poa to cha mtu poa te po cha mtu poa il faut za na poa donc ayaki ko cha coup de pouce ponga mo pena zaki na poa yeto pousser eloko ke liboso osaki te ke osaki mona na kata to benga ngoni featuring to donc eza moi associé mo dans collaboration bat basaka na ba société ba ebi et le bata ve na biso fali pour parler bakabi awa toza eza orchestre te mais eza accompagnement donc aboyane mindondo accompagnement biso toyaki pona ko accompagner papa alage nde to accompagnaki groupe pe mataki kendaki liboso nde totiki mwana maya sa carrière na ye ngapi na transika boni po anini bino bokana bien bo travailler bien kaboni po bon so to kabona na musala nyonso tout oyo bat basala so bat bakabani c'est qu'il y a quelque chose qui se passe donc eloko moya malonga ya mabe ekoti na kati eloko ngo yebika ye papa alage yebina ngai mais c'est mon ami. Vous avez pour occasion peut-être expliquer que tu as star pour biso live performance bana ça qui c'est la vérité et à la vérité ça mais vous avez occasion les lots na ka tu des stars au lobate quand même moi problème bozaki na confrère là na pesa papa la gesika za bambote na pesa mbote masa na ngai mobutu na pesa bambote sika zali elo to kufeli eza elo moya muke eloko wana eza nini papa alagi azalaki na basystème moko so mosala ezosalema bana telema bayebele biso mpe toyei totie kutupusi bana bakoti azalaki na bitudi moso aya telemi o baja telemana bana na oyo nyonso tuna mwe baopeselanga bana nanga bapunition botikelanga bana nanga basi babana nanga bango nde wana sikoyo banzele bapetu wana basi wana sikoyo yesu kwazo beta ngo sikoyo bongo tanga pe chef nazaki na chef du groupe otikela nga bana nga baso punition pesa wa mibali bana nga basi bazaka bongo nga papa yo sa bweneni eza groupe la vie OK donc bon balève ba vérité lukaki yango wana ça deli elaki batikela bana bala mibali bazwa punition baza ndenge moko mais azaki ko compter plus na bana basi po bana basi bazaki na mwa bakope na bango batenda banini bakoza na bajo na bango bakozwa ete président ba même président ba ki place mo bavandi ba lemonta ba banini ya monaki makambo wana bien ndaba ndeko linga to coincer ba petu wana basi te pour vendre ba petu on peut lelo balongwa ba pesa ba déjà balongwa na ba balongwa to sur la malembe prise est-ce que le groupe en théâtre comment ba fille faut pas commander
ekoma marchandise ba président to ezaka ndeni mais yo ebite ke ezaka bongo eloko esaka mabe na ba TV boye ezaka so moto azoloba vérité nde akoma mabe bachef ya bagroupe baprésident groupe baza na basystème moko boye mais ntina baorchestre ezali baza na basystème moko boye bana oyo ya groupe bazali wana bango bakozwa bato bakopesa bango bato baza na mwa bambongo na bango nde babanda kozozwa bapeti wana bakomisa bango basi na bango wana président moto azosala pasi sikoyo ekomi kokoinse mpo biso tomoni bana lokola bakomi kozwa mwa baprete bakomi koya kozonga sikoyo na kiteti na mokuma etake biso mpe bambiaka seta na bagroupe sese tokamba bamama tokamba batata donc na telemelaka yango na ndenge mabe namoni ke mwana mai azoyoka kaka te foto tike na système ne wana nde omoni toyaki kodebarase na mwana mai eyasala mosala nenga mpe nasala mosala nanga mais ezalaka mpe na bongo topanzana na me na ndenge bien wala masa nanga so kope eza nga nabengaka asali so na batournage nanga yazobia d'ailleurs kutu naotourne babiloko nde mo mikolo oyo ezoleka nango bien mais apropos ya bamakambo ya mike wana mpo nga na groupe nanga na balinga biloko ya bongo te sali ya koutilize bache jamais na kolinga te bapeti basala bulo na bango bazwa makambo na bango na ndenge na bango mais kozwa pena ke ozwi moto oyo opesi ye moto oyo so omoni moto wana akauki mbongo esi nde baprete bakana mikili boye mbongo prete moko boye akauki achangele prete mosusu pecho kende na prete avanda kota ya belgique soki akauki atalisi mandeko kota france oh papa boni otambusa bana boye boni boye mwana mpe akozwa mpe kilo amemi na kupe kufi babiloko wana nyonso tu ifo kotenir compte nango nga namonaki eza mabe nde omoni na debarasaki natikaki moninga asala bulo na yo soki olingo mema siko couleur mosusu na oui seke bagroupe nyonso ezala pa saisa eseke saisa epa ndosala bagenre biloko wana biso kuna ko makambo wana ezalaki te noko ye mwa azalaki nano mbiaka pene ya kosakana te donc omeka kutu tokende yebisa chef ta bapenga punition omeka te poso bapi opunition mpo silisa kote ozweli punition donc un bon chef asalaka bongo donc papa biso pena en tout cas coup du chapeau na fission saisa nakani susu ndenge anosala live performance biso bengango live performance babi makambo ezalaka na kati ya autoroute des stars na kati ya Petite TV place ba vitesse yali place bato eza bala siko papa Bajar ba télévision awa déjà papa Bajar da bandi ofula makambo ndenge ezalaka na ndenge pena ya ilusa na ndenge ya YouTube vitesse ya liboso ya moyo papa Bajar nde toyebisa bino oyo ya biso mikro ezalaka na bapilote otambola mpona ozwela bino bato totambola lokwa da badeconfine na kini bozwa barépétition bozwa bavitesse ya makambo tu ndenge ezalaka o tournage toza wana donc direct masolo ndenge ezalaka babi papa Bajar okuta na live performance biso obenga yango ntaba na saki te soki toyambi joueur tobokelaka ye ballon soki toyambi comédien moko etotikelaka ye mpasi yango elo moko soki toyambi mwa musicien fo mekambo ekokouve mwa bato kasi bamisusu mpe bapesa bango baopportunité ya boye sala masali te so basali yango bien te tobeta basolo ya groupe nga lingi tosala sikoyo mo exercice mo babukie oyo lelo ngamu na opona nayebi ke Christian Balou azala d'accord nanga ndenge ezalaka babi Shadrack David Mukendi toobande na yo Shadrack David Mukendi soda makasi babi Diana Mulanga pembe mwa trop pembe makasi pembe lipa tobenge projecteur likolo donc voilà Christelle Ingasi maman Cécile Divine Balinga totanga da ba vrai chéri photo zangisa bango te Carmel la Camerounaise notre place ozali donc ba vrai chéri tout ya Panama vrai chéri tout ya Belgique tozali babi moi o mobimba o tobandi o banga ofele tosala siko exercice osala biso wana poso o imiter vraiment pour le bio oza humoriste et tout le monde va humoriste tout le monde a déjà qui va moi basala mo ba fois eloko tokanyaka bango mingi yango wana po omoni soki tobandi obeta ba masolo seke ngai faina pona mususu lele ato poni na yo eloko tokanyaka bango mingi yango wana po eza na ba comédien akope kobeta ndi masolo ndenga pe na obeta mais akosuka wana biso siko tozaka so tobeti masolo il faut toya pe to imiter po biso toza bageye papa na biso fiso saisa kamba biso comme il faut tosala obetela biso masolo na suka obetela biso masolo to wana poso osala biso ka 3 voix ya bana comme ça tobeta masolo
Vois liboso bango bato bala poto bana. Dala papa. Obali bato. Gabu yaba ko tsere lubaka ta papa. Na sibu ki tsato yo papa. Buta ku be kana ka tsate papa. Ah! Ona lidu sunanga obomanga. Omona ngolo kola mikate. Nasala siko. Vamoni unalinga sala ombinge sala ngabye. Bona. Wanyonja mavuanga na mavua. Yobugaga kubanga babate. Ho. Shobugaga kubanga babate na kubabala babala yo. Wala papa la biso bidibidi. Voix msusu nalinga ya leo somé ande kimbuta yango. Papa ba mama mbote na bino. Toi awa na vile Kinshasa. Bino batu bana poto boye bate. Awa Argentina nyo manke nga soa continue na pompe bino mo pe song na rata. To be kana isobe. Mela biso sobe to la na yeku to lo bate so cheka kriki chichi. Kitindindi. Oye zali fuzite, oye zali chakulidi kitindinding. Yeku to sala ke mke. Davi tobeka jana okanga toluka nani misho ate ngasala mikolo na pena na exercice ya bavie donc ngana kwa ba komusala ngate mo pena sala ba génération na ngai ngasala bavie te non sala misho za ko baza ba collègue ngana imiter pona na koma munene ifona imiter likolo na ko imiter na sete pona ko za na se fona landa ba ve oyo bas fuli biso ba pesi makambo ba laksi nzela ndena ko banda na bango après to kokita na bandeko basala msana bango bien na boyi na ngai ete mais na imiter ndeti na ko imiter so bana na imitata ve na ngami ko na répéter mingi niti tiko sheba ni yebisi yo sheba ayuna hemame ve na ola na mikolo na imiter video lui donc na eba bon voilà na invité babi c'est là concerne c'est mal invité ma question c'est à biso ba conseiller Papa Bajar pose une décision sur quoi on sala groupe et éviter tout sur l'angle au moins sérieux. Pourquoi au talaki peut-être au grand mususu te au kota au sala au bando travail dans un groupe mususu préféré au moko sa groupe. Voilà beneza question mo ya kitoko makasi koleka pena. Donc omoni ndenga naza awa derrière na CP émission pour ba question o ezo tout na mawa eza pena ya awa. Eza pena originalité awa. Ndenga naza awa tant nazaki na ndako lobake naza artiste o batumshi balobaka so ba bengi il faut confrontaka ozo fronter te natalaki ba groupe nyonso tu na Kisasa awa groupe nini eza munene groupe nini opeza na Chikon o ekochaka mbongo na komona groupe c'est groupe munene donc na habité na Kisasa awa mutu moko lengisa bana fiction sai bazala ete poto bande ko zo mbongo salaire ekotaka tuzwaka o biso to tika ba salaire tu bande ko zo mbongo papa bande ko sala nyonso pona biso maintenant on est ko vendre na réalité à groupe na ko mona groupe munene mais ba réalité na ngo esimbite na ko longa na monique wana za ko kwa groupe suka ndi na jaki bona sala groupe na ngai donc moi ko to kende groupe pa ba tout po ba no nyoko la ngai sinde ba nyokola bat na ba groupe na bango donc komena bandelo ko na carrière na ngande ba bat ba tala biso na mikili bat ba landa biso ba ko lo bat tout soutenir artiste. Parce que ça ba film to ils ka ba gago que na ninga ba gago to ba film pe zali ba omoni to lo ba vérité na micho yo nazo tambola na force na ngamoko donc ba soutien pene zate na bandaki déjà producteur na zate na za pena naître na sala musala nga moi banda mudambo ba pesa ka biso na ba spectacle to nda ko sala ndi yango moni nazo tourner ba gag na nga ba imo déjà et bandaki déjà ko tourner malembe donc film maintenant noté nazana na bagag ba pe bazana posa ba soutenir artiste ba pesa moi implice na bango pona ba filmer salema moi ba njonzinge tournament donc ezana ngo problème te ba obenga biso kaka atana numéro nini ezana ngo bien tout ça on profiter pour passer numéro na ko profiter numéro na ngeza plus 243 82 14 87 351 plus 243 82 14 87 351 wana pena pona mutalobi ta chembongo na nga poto sala film benga baya to sali film ya kitoko do makambe ke no à l'aise. Papa Bajar to beta lelo za président ayebi ke makambo
ekomela mingi mpe baprésident ekomela mpe bato eza question oyo bato bakomelaki biso baluka bayeba pourquoi mopepe wana eleka mingi na théâtre. Je sais pas pourquoi na théâtre tomona makambo on dirait par rapport ya bamusicien na bino bato kosala comédie on dirait jalousie makasi ezalaka na théâtre on dirait kobwakela na bamaladi on dirait bazor ndenge ya kobwakela esoyoka peut-être na groupe moko ya fali peut-être ou bien ya fere bien musicien ya fere abwakeli musicien ya fali maladi pourquoi erenia mingi na monde ya eza na ndeko moko boye asala nzembo na ye azoloba basilogan bamakambo ayokaka o musicien fali asala boye o kofi asala boye apesi basilo yo kasi nyonso to wana aloba nyonso ezaka ya lokuta eza solo bamakambo boye kaka wana o babwakeli musicien eloko boye basali boye eza ba oya mabe eza pe na oya solo biso na monde na biso artistique tolingani te baartiste comédien ebele baza na motema mabe envers baninga maintenant oyebisa yo kande na osala émission boye nde nasali groupe nanga bakokotela mpe nganga bapanzinga groupe so nasambelaka bien te na oyebiso ya solo bakoyoka motema mabe pourquoi pas ya osala seke na théâtre mpe ezalaka na bakisi oui papa nyonso oyo ezali awa erésistaka kisi ezali ezodépende na mutu nde kisi osimba alobaka sikoto yo mpe lokwa papa yo mikoso aloba yo mpe meko oloba ata vérité rapidement yo osimbi wa te ngai na osimba kisi te mpo famille esimbaka na okisi te biso tosambelaka nzambe nde apesa nzela nde na osala émission boye nayebi ke nzela eza polele baproducteur bakoya bato kosouteninga bakomonana to makambo ekokende mpena na ndenge ya bonzambe donc naza kutu rien à voir na makambo bakisi mpo baresultat yango tozomona bacomédie ebele basala basuccès ya basili bazala ta mapangu te bamisusu baza na bisika kofanda te bamisusu akoma koleka ne kaka boye inaperci donc bakisi mwa bangonga mike mopepe moko apres wana esili nango donc biso tolingi tosala mosala malembe na nzambe tokokoma donc rien à voir na makambo bakisi papa bajor moi question mosusu eyeli biso rapidement eza makambo oyo ekomi mpe kolobama mwa trop na monde ya théâtre nayebi te toyokaki basalela bino bacomédien basalaki nde bacarte moko bowanga ozwa okau obeli biloko mwa boye bozwaka batraitement fele nayebi te yo koyi koéclaircir bato baolanda biso ezala nao ndeni makambo ngo eza ndeni bato omoni merci mpena mpona émission na mpona mituna ya boye omoni biloko wana esalami ya mama na biso Denise apesi bambote esika azali mama biloko wana esalamaki elobi ata mpe na biso elombe esalama mpona groupe salongo esalamaki mpona groupe salongo bape wana to ya kala baleka na groupe salongo na groupe minzoto nde bango basalelaki bango nini ezalaki mpona konti na bango ve elombe nde na bandeko bazalaki na bolingo bazalaka nango na mosala babi te tokende na première étape bakoti nanu listing ya bandeko wana ekoti wana ya groupe salongo ekoti oui wana groupe salongo ekoti baregistre bakombo après avoir koleka baétape ya baconfinement nde basala effort baluka moyen ya kobenga bacomédien misusu barejoindre bango na liste wana donc ezalaki mpona biso nyonso bacomédien te wana na basaisai baza te na kati tonene po tomona président na bino ya bacomédie ezalaka nani président na biso ya bacomédie ezalaka mpe masumu ti lelo daba sikoyo nde nini ekomi ke so neti eza ye nde président na bino fale basolola na ye comme ça basala bacarte mpona bato nyonso pourkoi basalika ye mosusu ezala ya groupe biso mpe toyebaki tosatandaki nango te bavi wana baza likolo bango bayebi nde bamemela makambo na bango mais ndenge na information nayebeli ezalaki mpona groupe salongo abandaki na groupe salongo mpe elombe nde aprécise atindi baboybake bino nyonso boada na bacarte ou soki neti ozwi neti maladi boye na place bosenga ye mosusu balisungi ailleurs va alobaki boye wana ve elombe alobi boye tosilisa nanu étape oyo tozwa nango ya makambo ya groupe salongo toleka mpe baconfinement mais entre temps mutu oyo amoni aza disponible a rapidité asombaka déjà carte azala nango non osomba eza bacritère bakopesa osombi carte oza nango ntango makambo yango ekokoma apres ozala déjà oza na carte
eza rien à voir na ba comédien nyonso surtout ba comédien pour se bele ba yenga yenga mwana kuti ba bien mais makambo na bino wana bon moni siko teke makambo eza neti moi kati trop mais kasi te eza ba ne ba benga biso ba benga na ba kinga kati so ba bengi ba pona kati ba pona bilongi o intel ba ve wana ba poni soko zaka na groupe pourquoi idée wana yo na yo kanga kuna ka mama surtout na bandeko na biso non kutu ba bimite ba zo répéter kala msusu na bangar eza mawa na bandeko ba répéter na bangar wana donc ye kutu pona ba coach na makambo wana eza passe ba coach a été ba tika bango isolé ba coupe beleza isolé bana ba bana ko kende ba kenda ka bilongi wana bilongi msusu participateur donc eza passe mutuna mutu kaka abunda na kwa na a gagner les vies na kwa na nous sommes au Congo eza na ngobongo donc soko coach te komitungisa mapete donc biso pete vandia nde to vandia to mitungisa mapona ngote donc to kolandela ka ba principe ba lo biso to kota to coach so pete coach te to vanda biso peka to kufa pete to za kaka kisa se comité so bimisi ne mutu nde ba considérer mutu mais so yo za na se papa je peux faut sérieux le quoi yo lo ba makamba bo ba tout ba rosa peut-être na idée ka ba salisa yo mais ça yo za quand même sérieux pour ba ça les yo pour tu peux mutu les mots quand on l'a dit ba fait lomé par rapport so qui sérieux exacte makambo pe tambola te donc pour sérieux là il faut payer yo moko pour mitia sérieux donc dès naza sérieux ali ya makasi pour exemple ça na msa msute ni méniser na méniser te na pe boxer te na sala ka théâtre na liaka na théâtre donc na tie sérieux na msa na ngai na lingi kutu bandeko ba zongo pena considération ba changa maboko na kende liboso ndenge bandeko nyoto bakenda mais na kisasa wa we to komi derrière ko kabwana batu ba komi ko comprendre nani pas au sexe malamu nani au sexe mabe oyo asekisaka mwa bien oyo pa diembela na sima muninga oyo ça donne kisasa da to komi da ko le quoi da titi dio ne zoko na kisasa c'est que poto pe ba comprendre que ba baja pe baza. Merci beaucoup biso to koma ola kisaba to pena ke baja zali babi Christian Malou benda biso to tikela au micro au saka na biso mo mukio beta moi li solo buke moi numéro pas chombo moi mbote par rapport babi merci na batu tout ba mesana o komela biso babi bokoma ka nde bokoma ka na bosola na biso moi remarque par rapport babi li bangezo fele moi oyo yo komaka banga ofele merci na batu tout ba mesana déjà o koma bato tout ba komo koma mikolo babi héritier au Quito Konza Florence bambota trop babi charge ya Florence héritier au Quito babi Shadrach David Mukendi na racha Dallas bambota trop place aux babi Hervé Fashion Mambo venanga Hervé Fashion Mambo kwenda vutuka Kevin Press Mambo venanga bambota trop Riva Mambo babi famille Mambo bambota trop place aux Alain Kembela venanga Alain Kembela place aux Alive Alain Kembela bambota trop Ken Mosengo Mercedes 2020 mwana muke na bambongo na Ken Mosengo bambota trop babi tout balinga Arthur Play pape de la presse tozaka pona bino babi banga ofele merci na masa na ngai Joe de Christ oda makasi baboyi kolia mpesa ne basimbie na maboko salité bosoto Griffel Longo l'international drapeau ya Congo na kati Afrique du Sud bambota trop masa na nga Christian Mola babi Christian Mola Joe de Christ na Cape Town bambota to nice makwala mwana batu soldat babi Gloire Luchu David Musesa petit na ngai David Musesa Rambo Fena Oye de Montara bambota to place aux ali petit na ngai babi merci une équipe technique mobimba ya Réussite TV na kati autoroute des stars bangonde ba sala nga benga bango les infatigables babi Christian Malou Liboko Trépied ya filma caméra zo bouger TV merci à mon réalisateur monteur Papa Doudou bambota trop papa place aux ali babi réalisateur intelligent merci à mon papa Bruno na maman Christa Peleo bambota trop place aux ali bato balongoli chômage merci à mon cordon du love l'international ndeka ezala babi bo continuer comme la biso o na boa kité bolibisa tozaka ensemble babi makambo ezali po vite ce comme okende na ndenge pene sengeli ndenge autoroute des stars esengaka live performance biso to baloni siko papi to siko na micro pour la biso savoir faire de la moi de lisolo oui bité ba vo mais moi de lisolo toi lisolo comme ça aussi ça Christian Malou benda biso déjà biso tidele nde balubaka kusekesaka bandi kulanga mama moko ya mungala utimbuka yesika
aya kuti restaurant aliye madesu atika madesu tali aliye fumbwa atika fumbwa tayi kudia mbwengi bande ko mama sali tubiyo na libumna hii mama bande kukende zandu na dese seti wo ndenge mama vanda na dese seti atele mina shima nganya mama papa nganya muluba vanda kuwana bisi bande kukende libuma mama elingite bisi ningana bisi ningani kuri buma mama pe ningani mama bilobeli na mutema iseko maona sana kati ya bisi awa o nini boye bisi bande kukende bisa zukende mama ezukende pusani mwali boso boy mama kangi akangi akokite mama sali lokwe ka bisi mubimba papa nanya tusala boy bana mkeba sawa mboko itukubonga te mboko yo kongo makamba boy papa bisi bandi ku continuer izukende bande ko comme faire gare centrale pusi mwali boso bisi kangi suso kokite mama kangi akokite akangi sali loko pa papa wana muluba muni sispa milobeli na mutema nazumona lukula mamoyo mutu azubeta biloko apo ambalu soko mamoyo abete tutuse loko apo ina kulubila ye bise pusi liboso azukende balinga bakoma kaka vere na zandu mama kanga kia kukita bete loko pa mundela zala kuwa na lubi chauffeur ça c'est quoi ça Peter de mer je vais descendre ici mama tali ya yebisi yo mondele omonyo to ina Monaco oyo France oyo yoki wana ya mbwengi zerozo ya madesu sikoyo bise bandi kukonde bakomi kaka vere na zandu kaka na kukita na bango bazukita wana mama kangia bete lukwa suka papa nganya muluba kangi mama na njoto mamulika mchini tukutani na bisi tubandi banda liberté na yo mama eloko sali pona batu nyoso to pona ngambo mama zongi sezali mopepa nchakumba olingina kanga na ngorongo bongo na pasuka ndena na lubaka kuseka nga papa bashari mutanjoto mutamunene soki na ke France na kufunga mabashe makazi butala bulingo na poto ndenge zalaka papa na mama na mbetu bulingo na États-Unis papa na mama na mbetu papa soka tali mama ibise chérie tu sais que je t'aime oka moi ça zongi wa et moi aussi je t'aime balala te balali soto longo wana to ina Angleterre bango balinga likamnyo so ele kandele ba comme ça bulingo lukula banyama umona papa na mama na mbetu papa tali mama ibise my baby I love you koyuka mwasi patala ebiche wa I love you so much balala kate balali mais yaka nango tiko na kati ya Kongo awa ebandaka ya kufiotole na mbeto koyuka mama do yulala mabeta nu panji makulu pusana kunangana lalo koyuka ya jean tika makelele mudena na kufingelo na butale luku zata idete mbote na batu nyosu tu balandinga mbote na Ali Jabir Bogar moko boy mbote no honorable Jeko ko mulumba na pesho mbote siko zali mon numéro ya contact ezali plus 243 82 14 87 301 baonyoso balingi ba soutenir ngai bobenga na numéro wana botinda ba message osala bien batutu baza na poto papa na biso Bruno na lelio mabe papa na lelio pa Bruno yo ndo sanga ka pa Bruno na bangsunya usiko pa Bruno ndena abu na kumuyuka kula na kuva pa Bruno kusanga bwiti papa na pesho bambote siko zali na peshi mama pe bambote siko zali na lubaki ndenge baza batubula ndanga na matanga pardon nalingaki na busa nazana matanga na utu kufela bande kunanga misatu mutabomba ndeko kunanga mama na biso mama bomba ndeko kunanga ndenge ni mama bande kubela akepa munganga kangi mama na hémorroïde apesi mama 3 kisambo ma suppositoire mama baka mama ya zwangu na mese wo papa zalaki soda tant papa ye papa tumbuki nana chiba kisho bana ngaba kumele ba kufa papa lunguli yangu achena almo papa zu twambu mama sasi na mese wo ndenge papa chaki na mesa ikamba kukama bandeku mama ngunga kubake koki olia tala talite mama suka ka twambu mama sasi na njote wo arme koti na kati ndako mama komisoka bengi kecha libume charge kraka chaka soka tombele kolboe ba soka bengi jadi yo libume charge kraka chaka soka tombele kolboe ba ndenge nazulu babu nazana matanga mbote na batu tu balandi biso papa Bruno na uloto mabe papa na ulota yo papa na uloto makasi na lingi siko na bank sabino nyako no sala siko loko mungu ipesa bino somo siko kande tu zao kande buzawa na bomone loko muno usale pesa bino oze le loko talangu bien ndenge zuya pesa somo talangu bien ndenge zuya na bank sunya Ah!